congodialogue.com. congodialogue.com. Un grand merci na internautes tout boza branché ya kolanda émission kitoko partout dans le monde. Émission bolingaka mingi, émission les plus suivies monde entier, bana poto tout balela. Hein, oyo balobaka mpenza ke soki oliaki te na butu, na ntongo fomela mai, soki omeli mai te, baka 8 heures faut déjeuner. Ezalaka mpona nyama corps. Nayebi ke boyebele bolinganga mingi, boyebele bolinganga te, me nga alinga bino mingi mpo na vivaka na bino toujours. Nazala na bapalex na badouche na bokasi. Mama Francine Ngembe nde naza. Eza toujours bongo, rien à dire. Eza bongo émission na bino, tout est permis. Nayebi ke bokomi tuna nyama corps azoyebi biso loba nani te, mais eza na baartiste ya comédien ya groupe Congo Dialogue. Groupe Dialogue Congo ekamamaka na président Héritier. Ndenge ezalaka toujours, bana mai basanganaka, mais bana poto mpe bosoutenira bango. So omoni pièce ekoti na TV boye, okanisi mpe mwa 100 euro, 200 euro, otindeli bana mai, ezalaka mpe bien. Po Christian alingaka bongo, yalingaka ekoteli. Toza bongo na bandeko. Napesi rapidement mbote na big boss JC Mpadi Video, mon vieux. Nayebi ke bientôt babord na ngai ezoya, douane ozala na maboko na yo. Donc rien à dire. Ya Bijou Mobunga, pourquoi pas na tonton Mobunga, mon vieux Dominguez de Aken, na boso babenga yango hymne national, Dominguez de Aken, ba Bishop Musique na kati ya Düsseldorf, bambote na bino vraiment. Naza bongo na bana mai. Ah, soza na ntongo napesi yo bonjour, oza na poko napesi yo bonsoir. Naza na bana mai, ah, baza baartiste ya comédien, bapanza mpenza nteke, bauti kosilisa film na bango basalelaki JC Mpadi Video. Babi moto mwana bandundu ya solo, JC Mpadi Video zakala bokopusana vraiment. Nde masolo yango ezalaka, Héritier. Wa nyama nzoto. Nde niko. Anje kimia. Na bokasi ya mama Francine Ngembe mpe tozokoba. Deux fois te babi. Tozali. La grande dame, la femme à la haute dimension, Francine Ngembe, sans yo mobulu fort. Mwana pope ya mokolo. Wa danger fort. Tala kaka wa bana poto, hein? Bana monde entier bayi baartiste na bino yeyo. Excusez Héritier, mes condoléances, hein. Ah, merci papa, mpe mes condoléances mpo tala kaka Kongo mema toolela, tokufeli oyo ya biso moko kwa. Bino nyonso boyebi mwa mpasi esala biso na motema mpo papa akei kwa. Papa bakobundela bana ye wana akei, ba relève alobi toyebi te nano azwa yango. Bon, kaka ndenge ezalaka kwa, babi bana mai, eh, baartiste na bino bango oyo to tosala eloko moko boye danger, bientôt na bozwa yango kwa. Ah, babi na bokasi ya ye moko JC Mpadi Video, motema ma Nicole Mpadi, papa na JC Mpadi fils, Chris Mpadi, Naomi Mpadi, deux fois te babi moto akanga Allemagne. Ah, ya kosakana eza te. Nazala bana mai to tovide bord avion yango oyo moko moko aza wa kopesela. Excusez Héritier, bosaleli JC Mpadi Video, bosololi quand même bien. Ah, deux fois te. Ntango nayebisaka oke na Congo baproducteur bazalaka te, baza te. C'est-à-dire JC Mpadi ale producteur oyo aopesa olanda te, même ata prix ya soso bosomba ye ndenge nini, ye bongo te. Ah, yoyi baproducteur baza so apesi mbongo etikala tuna peti eza ndenge nini, fo ozongisa, mais ye apesi kaka bosala psaume 41. Eh, ye tobenga mikolo kaka bongo psaume 41 ye, deux fois te. Ouais, sikoyo pièce oyo boti kosilisa ezali na combien de titres? Bon, pièce oyo toboyi mpe opesa titre, non, toboyi tala nkombo, mais bakozwa nkombo na oyebi kaka biloko Comment, combien d'épisodes? Épisode, oui. Épisode, ouais, épisode. Tokopesa no nombre d'épisode te mpo so topesi esala bien te, via osutuka kaka nombre d'épisode ozwango mbamo. Bongo titre nango? Titre mpe tobombi quoi. Ah, c'est que bon, eza mais matata. Baretenir kaka psaume 41. Ouais, c'est que déjà titre nango déjà yango wana. Non, ngai nalobi baretenir kaka psaume 41. Ouais, Héritier, excusez, ndenge bozalaka na ba JC Mpadi na ndenge baproducteur mosusu bazalaka to, ngai nalobaka vérité na bombaka te. Émission tout est permis, soki ozwi eloko te, yango yango oloba. Yo oyebi. Omoni, mpo na JC Padi, mingi ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te, puisque so omoni bilongo ya baartiste eza boye ezoseka, seki eloko ekoti. Et puis aza n'importe qui te, JC Padi wana a n'importe qui te na monde na biso mpenza na art. Ndenge euti oloba nango Héritier, baproducteur ya danger mpena bazaza vraiment lisusu te. Baproducteur lokola ba JC Padi wana atie pake na ye ange abi bosala film, bosaleli ye film, et puis film eza na banorme nyonso. Bana poto kala te bakozwa film wana, bazwa film wana. Ndenge ye moko Héritier auti obomba titre ya film, mais boyeba déjà que JC Padi mikolo oyo Allemagne, Allemagne, donc Europe mobimba, Amérique mobimba, Afrique mobimba babenga ye psaume 41. Donc oyo aza mayele, natindi ye na Bible, akende otanga psaume 41, abanda bana na 1 akita ti na 5, ayebaki ye JC Padi. Ouais, nabi Héritier, oza na bana mai nde bozosangana beki, soki mwa quelque chose ekoti, bopartageaka normal. Deux fois te. Yo taka bajeune, talaka biso toza toza bajeune. Ekoma teke oyo Héritier asololaki fo. Ah, rien, jamais. Ma Francine, pardon. Yo yebi la grande dame. Bon, loba. Bakobenganga mbangu nyama kor. Oh, Héritier buna asololi boye. Mbonga mpe nabombaka te, nakofungolela tout est permis. La grande dame ayebi confiance ya mwana na ye. Nde toza biso tu tokotana na mère, ayebi ke kuna confiance ezali. Ouais, yebisa sikoyo na bafani tu bazolanda. Ouais, question, toza rapidement. Yebisa na bafani tu bazolanda, bana poto, tuna bapièce oyo elekaka na site Congo Dialogue ezalaka ya yo. Explique bango ke eza yo moto osalaka bamakambo wana, mpo tozalaka temps ya koyamba yo boye te. Bongo natambwisa mikro na bandeko mosusu baza. Ozalaki yo moko mpe te? Wa les jeunes leaders yeyo, babi président mwa moke quoi. Baleki biso na ba âge, mais na mutu baleki biso te. C'est-à-dire Dieu bon, oyo bomona na site, hein, Héritier Lubaki ya bana tu omona ya dialogue. Après la mort de mon père, babi eloko wana, après la mort de mon père, toujours ka papa social Héritier Lubaki. Et puis bientôt ne tolobaka kaka juste pas des oya. Titre yango yango wana te, mais juste pas dit ezoya. Mais bon, retenir kaka Psaume 41. Merci Héritier. Naza na papa Lotiliki mpe mopanzi awa. Tosala papa Lotiliki, ndenge ozojoue, ozosala pièce oyo. Ouais, même Christian, ndenge ozosala pièce, ozotourne boye, vraiment okutani so na ndeko no Héritier, bosangani na bana mai a bosali mpesa juste pas de vidéo. Ouais, po juste pas na mbongo ebele, ntango akotinda mo eloko moko boye, nde titaka bino botravera travera boye, oyoka o Héritier boye wana nde tozoboya. Ye aza le jeune leader. Nga vraiment nao confirme, bana poto bayebi oyo papa Lotiliki. Osepela, sepela, sepela, tozocontinue kosepela elongo na le jeune leader Héritier, na bokasi ya papa JC Mpadi, prêtre de prêtre. Babi psaume 41 wana eza devoir, donc. Ouais, merci papa Lotiliki. Ouais, moi dédicace na bandeko bazolanda. Dédicace ya liboso, Nkolo yemei oyo apesi biso opportunité tokutana na ange monene ya mokili, papa JC Mpadi. Vidéo. Voilà. Tiaka vidéo na suka. Papa po eza JC Mpadi. Vidéo. Vidéo. Ouais, faut tiaka vidéo. Yo mpe bakisaka. Vidéo. Psaume 41. Psaume 41. Wana eza révélation. Ouais, merci. Nasisi nanu te. Ouais, rapidement. Napesi rapidement. nanu epa na ye, et puis nabosani te Mado Mukana, Angele Kanza, motema ya papa Delon Ouais, Litanda. merci. Merci. Naza Ya pena yo ndeko yango. awa se présenter rapidement. Bonjour, bah, tout bayebi l'artiste champagnard, c'est-à-dire massa vraiment ya Héritier Lubaki, moi respect nezalaka, donc c'est-à-dire kaka président ya boye pena. Mona longo be po bashira poto bamona. Te. Mikolo mpe oza na moto fort na internet. Te, yoka, na mona internet oza na moto fort. Natimbeli siko. Nga nasala mosala mpona basa poto te, nasala mosala, nosala théâtre wana, mama YouTube eyaki nano te. Nanosala mpona mosala vraiment. Aleni ya kos, soki olongoli kos, ekotikala ni ah boni buzobako. C'est-à-dire bana poto bayebi nabeta basokola matakwe yakola wi ngai yeyo. C'est-à-dire ve nanga de Londres aye makambo nazoloba, ve nanga Ansi Luzola ye makambo nazwa na bango pièce ya musique kaka. C'est-à-dire mpona nazala nazala rapide, napesi mbote, napesi mbote na Jenilem Aquarium ya mboka, c'est-à-dire sere nanga mpena ya kati, cadette tala mbote la taille fine, Jenilem Aquarium. C'est-à-dire soki basi tu ya mokili oyo bazalaka lokola yo na elobi na esekeli mibali na bango, banga bazwa basi na bambanda te, bazangaka yango quoi. Donc cadette na mbote la taille fine, mère la Amarula, c'est-à-dire so bino ozwi ye nayebi te quoi, mère la Amarula, c'est-à-dire merci. Ouais, merci. Pourquoi pas rapidement na ya Willy Moucheni, code ya mboka depuis Paris, papa social, les vrais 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 vrais. Te wana bosanaki. Les vrais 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 code ya mboka. Les vrais code ya Papa mboka. JC Mpadi, Psaume 41. Merci. Nasepeli mpo nazwi pene eloko Merci. afutela mwana classe na afutela ndako quoi. Yoka ye, yoka ya JC Mpadi vidéo. Rapidement, bonsoir. Bonsoir, yaya. Merci. Bandeko tu bazolanda partout dans le monde. Message nini okopesa bango? Message na ngai ezaka merci vraiment na boss na biso JC Mpadi, vidéo psaume 41 na oyo asali. Tose retrouve na mwa mokie, totie na bapoche, bamare basepeli na palais. Badédicace na ngai na olance. Opesa dédicace, poso question moko. Ouais. Donc bino bosalaka mosala na JC Mpadi, apesi bino, botie na poche, esili nango. Bolingi tele kini te, bosenge mpe eloko ya kini te, kaka bolingi poto kaka, esili. Te. Po poto bozwa mama code. Non, ye moko soki asepeli, so toa bana na ye, ye moko so asepeli, ye moko ayebi nini akosala mpona. Esengela mikolo. Rapidement, badédicace. En tout cas, badédicace na ngai, napesi na la beauté qui exprime la joie, babi Naomi Makutila, babi mwana mwasi moko boye ayaya, yo moko oyebi. Napesi su mbote na mbote na ngai na Mabaya de Londres, de vrai, babi asola na Ouais, dollar. merci. Merci. Pourquoi pas na tete ndai maboko banque libomo banque balobi, sans oublier fe na ngai ya Willy Toka na bosani yo te. Eh Christian toliaka, ah timba. Bonsoir. Bonsoir. Ah, sourire hein. Ba chers internautes, alors balogo répondre à répondre à Suisse, hein, vous avez plus d'unité. Yoka ndenge oloba. Talaka mwana JC Mpadi nayebi te donc naotia de doigts boye mpo nayebi donc bakufa bakufa me bango ye te le te le seul l'unique ye kaka donc to omoni nga atemi avec Yoka omono ne. C4 C4. Donc C4 yeyo. Kebanga mpe naka na banade. Ah bon? Oh, mais C4 a nzambe nayebi bango te bilo ya mike mpa na nga donc nga na moment nde natemi boye talaka na bamaquillage boye totemi mpo na prêtre moko JC Mpadi mokonzi nayebi te motema Nicole nayebi te na s'exprimer ndeni wana aza makopi na ngai franchement nalingako mingi mama nayebi te boza ebele te babiju belesa babino tout donc bato na nga ba Mike la duchesse nayebi te respect na yo donc kaka ve na nga Eder Singi na Palance donc Eder Singi na Palance Zeti Matuma donc nayebi te ebele ya lobi eza vraiment te donc bongo vraiment G talaka yo. Ouais, merci. Et grand merci na Gisèle Bouetete balobi ya Nyamakor Energy. Ye alingaka boye. Tozana ba ndeko tozo koba balobi bo, bo soutenir groupe ya théâtre oyo botika bango te. Bato lokola ba bijou mobunga bo soutenir ba yaya, ba tonton mobunga, ba Ambos tête, papa Liège. Faut ko soutenir bena ba ndeko tango bazo travailler. Nazoka lisolo no fort na poto ba tuna ngai yo. Yo moko na pesela na vala loba. Ouais, merci bien, merci. Quand ndenge bomona kaka ça c'est Congo dialogue. To toujours ko, ko, ko travailler toujours to travailler un nga komona MP4 na toza, toza toujours ko travailler ba film ya bien ezali toza awa to tosisa film ya boss na biso boss JC Mpad video motema ya Nicole Mpadi hein Pison 41 hein Pison 41 Tobeta JC Mpadi maboko ko mwa maboko mpona JC Mpadi na oyo asali mpenza soki bana mai bandimi boye seke eza ya solo te nga mpe na profite mpa ya JC ya JC mpe na bana mai bandimi boye ve Nyamako otala omoni ve wana aza ba boss oyo te oyo oyo bayaka. Très bien, très bien. Veut dire que bana poto a toza awa to tosisa film na biso ya, ya boss JC Mpad video bambote na nga na pesi travailler toujours. Ouais, merci. Pourquoi pas la maman Francine Ngembe toujours dialoguer bango. Balobi sans dialogue palais ezalaka na na structure te. Faut dialogue ezalaka toujours entre papa na bana na ba maman. Bonsoir no ya mwasi. Bonsoir. Bisa bandeko to baolanda oyo eloko nini osali oyo okoki mpe koéduquer masse na nzela na yo. Bon, biso toa ba tozalaki ba jeune oyo tondo boya JC Mpadi. Mais ba œuvre asaleli biso. Moi toboya ye kaka bongo eza te. Tondimi ye, apesi biso misala neti nga na miso bana osala na hôpital ya JC Mpadi oyo ezalaka na Kin. On veut dire prêtre ya ba prêtre. Nzambe na bango bambote ebele esika azali motema mama Nicole Padi. Toza na mère awa, mama yo foyisa biso pièce nini oyo jouer sali esengo makasi ke ozosepelaka na motema ntango oza boye. Tetika na simbela. Bonsoir. Pièce oyo nasali oyo esepelisi nga makasi. Kozwa oyo JC Pants. Nga nalanga mongala, lingala tonalité se ebeba. JC Pants, mobala mama Nicole, tala kaka. Azwaki nga na pasi liputa kopasuka, alatisi ngai. Soki omoni nga boye mpo na ye. Na remercier nanu Mireille Lutumba, Elysée Mboma, basa bana poto, ba mbote ebele na bino, bolemba ko soutenir biso te. Ouais, merci maman. Yaya mwasi paza, yo ndeko yo toza na yo, oza na sano na yaya mobali, hein? Parce que nga lingaka mingi trop ndeko na nga mibali, bino basi bozela s'il te plaît. Bonsoir. Bonsoir. Bino bogar boye. Trois fois plus que Fally. Biso biso non. Ndenge ozo jouer, ozo sentir pene que nazo jouer, nazo tala mais salo bien. Ouais, esanga bien makasi talaka VJC Mpadi donc V Mobo atika ba petit na ye te. Babi Ba plein pezo kota tout. Donc yango wana nde boye naozela yango balala pongi osakana te. Danger. Ouais, yebisa na bana poto tout bazolanda ok, ba continuer kolanda bino confiance eza na ndenge bozo travailler boko satisfaire bango na nyonso. Toza wana pona bango, toza musala tosalaka nde pona satisfaire bango. Donc mingi baloba eza te musala nde. Ba remerciement mingi mingi pa Dina Kese. V na nga JC Mpadi ye moko leader. Léon Okito Pandachala en tout cas yayo yango wana. Ouais, grand merci na Nana Ketchup, moi si a Fally mais na boki Fally na boki Nana Ketchup. Nana Ketchup moi si kitoko motema Fally. Babi moi c'est leader des leaders. Bonsoir chérie. Bonsoir. Wata moni bana bana sourire. Wa. Oh la rose, bino mo botalaka, bomonaka. Mingi ya koloba eza te, tosilisi tournage na biso lelo, toba kosala JC Mpadi video Psaume 41. Eloko wana fallait pas kobosana yango. Voilà, tosilisi. Maintenant tolingi tozonga sikoyo. Ouais, merci. Sans oublier mon vieux Pierrot Ngombo, balobi yo nde oleki na nyonso Picasso, Pierrot Ngombo, El Picasso babi yo nde. Eh, babi lipasi ezanga elengi mwana Londres ya solo mwasi kitoko ya pembe. Tala mopende molai soin. Eh, mama ye. Rapidement kasi. Ok, napesi mbote na Dani Makondolo. Vie na ngai motema te. Eli Ilunga. Tala ka vie moya propre, asola bien. Bisika baza ba wumela. Merci. Oui, oui, oui. Eh, Sœur Bolambe, babengaka nga mingi Christy, diamant noir. Donc, diamant ezanga diamant de feu qui tarata le thé. Donc, euh, c'est ça. Bon, nasepeli mingi na pesi ba dédicace na nga na vie, je sais pas di vidéo nga na obenga ye Nzambe ya bilaka oyo emonanaka. Donc, soki ye te, je ne sais pas. Napesi mon vieux Yves Makambo. Donc Bundes Image, donc Godard Maya, eh, Motomona, Godard Mananga, napesi mbote na vieux na ngai Rythme Padi. Balobi na mon vieux Pierrot Ngombo, El Picasso. Tobi bana bango oyo tozela ye vieux. Pourquoi pas na mon producteur Dominguez de Akene babi suka na ba producteur babi idéologie ezalaka kaka wana te ndeko apesi ba dédicace te te rapidement naye na sotaki ye Nyamakor, oyo eza ya bino bana poto, oyo eza ya bino prince artiste ya moko bozomona ye to oyo oyebi ye to omoni ye ya sika me ayebaka aza na makambo ya kala donc ajouaka na ye ndenge ajouaka naye nayebisa bino kaka ke to tosala film moko boye tosaleli yango producteur ya monene ya mboka oyo kombo na ye JC Mpadi mikolo biso tobenga ye Psaume 41 donc aza papa moko boye soki apesi na gauche alingaka te droite eyeba yango wana VJC donc oyo ya bino oyo ya yo bana bango oyo tosengi na yo vraiment vie ndenge tosali deja eloko oyo oyeba ndenge nini ya kotambola na bana na yo dédicace na ngai eza plus na Elise Mboma na Bijou Mboma ba mama ya poto ya solo na mon ami personnel mon ami personnel Junior Mafuta na Saint-Étienne et puis na ye moko Gaston Chenda na Hollande donc match eza bien. Ouais, héritier rapidement. Nyamakor, yo oyebi masolo, tokosilisa masolo boye te sans bango biso tovivre te oyo oyebi. Nabosanaka te toujours quand nde nalobaka la patrona la grande dame Francine Ngembe, maman merci na oyo osalaka mpo na mwana na yo mpe osalaka mpo na bana na yo na Congo Dialogue na groupe Dialogue. Babi vie na nga Pierrot Ngombo El Picasso, mon sponsor privé. Hein? Mon sponsor privé, bien merci na oyo osalaka. Merci lisusu na pasteur André Ndombasi, merci na Peter Makoso, merci na Elise Mboma, Bijou Mboma, merci na Papito Matendele, balobi Rythme Mpadi, Naomi Mpadi, Naomi Makutila, et puis JC Mpadi fils, hein? Babi Ndoya papa, Umela, baya na bango yoyo, mbote na grand frère na ngai moko, babi Donatien Lubaki Mandiki, ma grande sœur na Autriche, Isabelle Kamos Lubaki, Renate Kapaya sa majesté, hein? Babi Sylvie Moulele, Percy Mononga. Wa. Ouais, na otikela bana mai micro bango ba clôturer mission oyo. Napesi rapidement ba dédicace na nga na Chico Samu Lumière, Babi Chero Mambu, sans oublier Gianni Katanga Diezola, Tonton Mobunga Del Piero Mambu, José Moko, Shop Musique Dominguez de Aken, Babi Abundi Del Dinganga, pourquoi pas na Harmonie Totale, Ambrose Tête de Liège, na bosani yo te, ve na ngai Josh Tambwe na Kin. Bon séjour à Kinshasa, na bosani te Christian le cameraman, Bijou Mobunga, Tonton Mobunga, sans oublier Ah, bokota pena, eh, Philippe pena ki ambiance. Kongo Kinshasa mobimba mama nazwi eyano te ale papa na biso natuna motuna lele ale ngai natuna motuna lelelelele toke simba ye kanga ale niarkos soki olongoli kos ekotikala ni ah boni buzoba ko yo mwana zala mokolo simba toke ale niarkos soki olongoli kos ekotikala ni ah boni buzoba ko mwana zala mokolo. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. CongoDialogue.com Ivalopesanga Francine Ngembe CongoDialogue.com.